Avant na banda émission na ngai na bandi faut nasala prière. Nakobanda émission boye te. Il faut nasala prière parce que bitumba eza makasi. Nkolo Yesu, tala nga mwana na yo na ye lisusu papa na pokwa na lelo. Yesu, prière oyo eza ya malembe parce que bato ya kofunda baza ebele. Nkolo, naye kotika Jael show na se ya loboko na yo. Tala Jael akosela papa Koffi makambo. Koffi alula champignon. Biso Bellevue moto alula champignon ya Bellevue aza te. Boni boni Jael show aleka nzela Koffi Olomide. Oyo sila moto akotelaka aleki nzela Madilu. Eboni boni ekumani oyo azwa papa Wemba. Oyo Bellevue aleka ta nzela ya bato wana te nkolo. Yesu tala lelo ya Gabi akomi kozwa appui na saki kolo tala bijou la reine mwasi ya micho bozo aleka nzela eriki kenzo yesu Yo moko nde oyebi etumbolo. Punition nini okoki kopesa bango? Kanisa Jael show abebisi reputation ya bato ya Koffi Olomide. Boni boni mwasi oyo bapesa ye visa bapasola nsima ebele. Natiki emission na sala loboko na yo. Amen. Ya kitoko eza na kati ya Bella wana eboni boni okomona ndenge film ezoleka ndenge Guesho aza ko ko maltraiter ba locataire on dirait bango dans lupango ezomona on dirait bango na bango baza ba locataire boni boni kuna madame Bellevue atindiki papa Serge e boni boni grâce ndenge azoloba ke toza na posa mama na biso tegra kuna azoyemba en tout cas to consommer euh, comment la vie de tegra yo ozomona makambo oyebisa mama okosa place ya mama nazala sikoyo nde na difficulté okanga makambo nyonso olobi wana okokokanga ngo te nde nalobi okangi nini nakangi koyaki oyo nyonso etikali nayoki na nakomi yango na papier oyo otikela mama na bino epuis naokoma ngo to naokoma mpo natikela yango na papier mimi fo koma lingala po classe na yo to moto otanga yo moto otanga yango mais nde naoloba mpona ekotuma mo makambo Maman Marie-Hélène. Tout le monde quoi Dans l'avion Et alors, mais qu'est-ce que je Non, mais moi, toi à la maison Ce que je voulais vraiment, c'était les poissons frais, les courses. On fait ça demain. On fait ça demain. Ne t'en fais pas. Papa va vous faire sortir. On fait ça demain. J'ai l'impression que c'est moi la grande sœur. Hein. Par moment. Ouais, parce que c'est elle qui fait des caprices à tout le temps. Bah, tu étais gamine quand, euh, quand papa disait, racontait à tout le monde que j'étais sa préférée. Tu Pardon Ouais, ouais, ouais. Miso ebandi. Tomoni Jael Show aye. Tolali tolamuki, porte ekoti, ndumba moko ya Jael Show akoti. Jael, yo oyo otalisa biso ke ozalaka na champignon kitoko etonda ba poils. Oza na ba poils ebele asa mapeka Jael na okata te. Koma pembe. Mais comme yo oza na posa biso to raser yo na famille libota tokokata bapoile wana oza yango na sa mapeka parce que yo nde oye biso toye te Jael Bellevue aza soni te lokola yo Jael Bellevue abima na batata bato te yo soki bapapa nyoka longo bazalaki misu makasi te jael me yo okenda na bango mpo bino eza nature na bino sila banga madilu takenda na madilu tala lelo bijou la reine aza kaka tokoloba te tokofula kaka kisakata sala kisakata rene lokwa bijou, bijou la reine bapasoli epa epa rene lokwa oyo belva leka nzela wana te noko monene wana ya mama na mosusu masha mamenu ayela biso masha mamenu oza mipende minene nsima pla lokola ka sila me boya tv bo. Bofinga Bellevue nsima lokola saka ezanga bakaye. Nga kutu ça va. Nga na nga moke partout nga ça va quand même. Ozala te nga kutu moi bien ça va. Nga kutu naza ata moi bien. Nga kuta nga kutu ça va. Mwa nsima na nga ezali yango mwa nsima na nga ezali sikoyo sila ya kotya boye eza te. mpo mama ava kufa azwaki mwa ntango ya komase nga ata mwa paraza ya crèche ata ya mingi te me ya crèche esila ah, teresa ye na biso liboso teresia yo mipene minene nsima en plus olatela yango sukola eh, oza kanda ya mamo kanga sabrina sabrina aza na mwana bebe yango bino bozokamata baswafi sabrina oza na mwana bebe bozopasola ka na efo en tout cas nayebi te na efomi sabrina ozwaka combien kuna mpo namonaka place mosusu okendaka kowodo ete yo eza kaka na efomi ah Nzambe, kotika bana no bakweyisama te. Bango so bamoni kaka etolo mwa mibali batie sizo, ole batya sizo, bango batyaka sizo te, nkolo bafongoli boya hymne national ebandi debout congolais kuna mito mabele etemi loka bikeko académie nzambe longola bango esprit ya soif boza bana basi mwana mwasi apesaka pamba pamba te bijou la reine éducation conseil yango wana apesi bino bosilama jael nzambe ayokelo mawa Ya Gaby balingi batokise na mai ya moto na Luanda. Tala lelo lelo mamu ya kotalisa biso ke bambanda ya Gaby nde basala ye bongo. Consequence ya kolinga mibali ya bato. E lelo tomoni susu ekumani. Abanga ata Amazone te. Association de malfaiteurs oyo bosala mpo na mibali ya bato Bellevue te moto atinda bino. oyo jeune show okovanda mpo ya koloba ke bellevue aza incapable ya kokoma filme yo oyela biso filme nini ya kitoko oyo sila koma ekanga mokili mobimba eza te bellevue atika sila na defo ya showbase oyo sila nani akoka kolongola defi wana te Jael, avant bino boya kolobela Sila, Sila ke kolongola showbiz. Soki alongoli defi na showbiz, soki akoka sala showbiz te mpo eliaka na ba musiciens. Akeluka sultani. Soki sultani te, akalikile ata sali oyo ya nini oyo, oyo Beatrice. Soki amoni Beatrice eleki monene mingi, aketela mwana nsusu na lingwala. To na difference po difference mpe eza propre to azongi ka esika basalaka consolation de be ya papa ake kuna ake kolongola kuna yo koya kofingela sila ozoya kofinga bellevue na rage nyonso tandis ke logo ozokumisa aza na echec sila asalelaka bato na tv leçon morale nini oyo sila apesaka bato conseil na tv eza ta tomonaki bombo azalaki epa dinana bombo aleka na partous te me bombo ye soki totali na telefone ya sila groupe ya whatsapp ezali vander vendeur de femmes eza na, na whatsapp asila groupe oyo atekaka bato eza nga so naloka bino nayoka soni atia yango na nini na chaine na ye eza pa zuma mk mokongo lokola moto abina vimba akati parti ya nani ya, ya, ya nani ya, ya, ya nini ya akati parti ya nani ya matanga baye marina laba atie na chaine na ye boni boni matanga baboma donc matanga baboma ebanda kopeze te matanga na bango ezopeze te solo epeze te matanga na bino parce que bastar nyonso bazalaki epa bombo bastar tout bazalaki ba exi pechanga bamama étoile bamama leya balinda ba coach badavina apwa bamaria longondo baanio ba, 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 bajini mwana lemba baprésident gesho presque bakoke tsasa bastar nyonso ya biso bazalaki na matanga magna laba elle pèse sécurité vidéo bandeko nyonso bakokaye baplace na bango pour que todemare cinéma. Authentique. Ma Bible dit, sur une boso mwa bomivandeli bobi te bellevue tokomeke te jeune bellevue a valeur publicité ka oyo omoni ya top modèle oyo bellevue asali ya bilamba wana oyebi combien po manager ya bellevue akolekisa bellevue te na eloko moko ya 2000 dollars ke esala yango promotion asala te jamais bellevue lokola sila te akesala akesomba mafuta 15 dollars kuna basalisi ye mama na publicité bakosi ye na mbongo mabonbon basinisi ye contrat bellevue te babongisi poso bomoni ke teinture ebongi me poso ebongi te poso ekemba lokola poso ya nkewa poso makasi lokola saki ya kroko ebongi kaka te bo bino bo bino bato ya bongo boye osala defi pa bellevie boye osala comparaison ya sila na bellevie esimba te bellevie a valeur Voilà, bonjour, bonsoir. Euh, ça dépend ba pays, ya ba air place nyonso bozwami. Ba tutu ba sepelaka na biso, biso pe to sepelaka na bino. Vraiment un grand merci à Poutine de l'écriture. Belinda Kandi, Maman Moro, Tarek Gaucher, VIP International, la reine mère. Babi vraiment to s'abonner, to liker. Film ya kitoko eza na kati ya Bella Rwanda et boni boni okomona ndenge film ezoleka ndenge Gesho aza ko ko maltraiter ba, ba locataire on dirait bango donc lopango ezomona on dirait bango na bango baza ba locataire. Boni boni kuna madame Bellevue atindiki papa Serge e boni boni Grace ndenge azoloba ke toza na posa mama na biso Tegra kuna azoyemba. En tout cas to consommer euh, comment la vie de Tegra film yango wana kitoko ya na kati ya Bella production e toke pe na Candy Star kuna toke mona euh, ma fille eza na oyo euh, chef Vini atiaki. En tout cas merci beaucoup na famille libota base mobimba ya Londres. En tout cas merci na bino et d'abord je dis un grand merci à Dongo Lesa Nzamba Versace. Merci à la maman chérie. Un grand merci à Odette Lesa, maman la Leslie. Merci à Sylvine Jolie. Merci à Niki Lesa, maman José Lusadichou et Mifi Lesa Motema, Motema ya papi. Merci beaucoup na maman Claudine Bokatola. Merci na, mam, na Mamita Dina de Belgique. Merci beaucoup na la grande H. Merci na Irène Kialuta, Nadine Kialuta, Jocelyne Kialuta, Karine Zanga. Et merci na Bibi Choumousamba et Poupa Décoration. Un grand merci à maman Aniba Super, maman Ningo Yamputu. Et merci beaucoup na maman Germaine Makese. Merci na maman Germaine Bidi. Un grand merci aussi à Evelyne Duchesse Tunani. Merci à maman Isabelle. Merci na bayema surtout balingaka biso vraiment. Na Nulu Ngengo et pourquoi pas na Renate Kitenge, Pierrette, ba tout, tout vraiment base à famille Libota. Merci na Chacha et merci na Koka ba Warrior, papa Kouta famille Libota. Merci na Darling Love. Un grand merci à Exode Mikebi. Vraiment avant na ba émission na nga na ba faut na sala prière. Ko ba émission boité. Il faut nasala prière parce que bitumba eza makasi. Nkolo Yesu, talanga mwana na yo na ye lisusu papa na pokwa na lelo. Yesu, prière oyo eza ya malembe parce que bato ya kofunda baza ebele. Nkolo naye kotika Jael show na sa loboko na yo. Tala Jael akosela papa Koffi makambo. Koffi alula champignon. Biso Bellevue moto alula champignon ya Bellevue aza te. Boni boni Jael show aleka nzela Koffi Olomide. Oyo sila moto akotelaka aleki nzela Madilu. Eboni boni ekumani oyo azwa papa Wemba. Oyo Bellevue aleka ta nzela ya bato wana te nkolo. Yesu tala lelo ya Gabi akomi kozwa appui na saki kolo tala bijou la reine mwasi ya Micho Bozo aleka nzela Eric Kenzo Yesu yo moko nde oyebi etumbolo punition nini okoki kopesa bango kanisa Jael show abebisi reputation ya bato ya Koffi Olomide boni boni mwasi oyo bapesa ye visa bapasola nsima ebele natiki emission na sala loboko na yo amen miso ebandi tomoni Jael show aye tolali tolamuki porte ekoti ndumba moko ya Jael show akoti Jael yo oyo otalisa biso ke ozalaka na champignon kitoko etonda bapoile oza na bapoile ebele asa mapeka Jael na okata te koma pembe mais comme yo oza na mposa biso to rase yo na famille libota tokokata bapoile wana oza yango na sa mapeka parce que yo nde oye biso toye te Jael Belva aza soni te lokola yo Jael Belva abima na batata bato te yo soki bapapa nioka longo bazalaki misu makasi te Jael mais yo okenda na bango mpo bino eza nature na bino sila banga madilu takenda na madilu tala lelo bijou la reine aza kaka tokoloba te tokofula kaka kisakata sala kisakata René Lokwa bijou, bijou la reine bapasoli epa epa René Lokwa oyo Belva aleka nzela wana te ya Gabi balingi batokise na mai ya moto na Luanda tala lelo lelo mamo ya kotalisa biso ke bambanda ya Gabi nde basala ye bongo conséquence ya kolinga mibali ya bato. E lelo tomoni susu ekumani abanga ata amazone te. Association de malfaiteurs oyo bosala mpo na mibali ya bato, Bellevue te moto atinda bino. Oyo Jael Show okovanda mpo ya koloba ke Bellevue aza incapable ya kokoma film yo. Oyo na biso film nini ya kitoko oyo sila koma ekanga mokili mobimba eza te. Bellevue atika sila na defaut ya showbiz oyo sila nani akoka kolongola defi wana te. Jael, avant bino boya kolobela sila, sila ke kolongola showbiz. Soki alongoli defi na showbiz, soki akoka sala showbiz te po eliaka na ba musiciens. Akeluka sultani. Soki sultani te, akalikile ata sali oyo ya nini oyo, oyo Beatrice. Soki amoni Beatrice eleki monene mingi, aketela mwana nsusu na lingwala. To na difference. Po difference mpe eza propre. To azongi ka esika ba basalaka consolation de bain ya papa. Ake kuna, ake kolongola kuna. Yo koya kofingela Sila, ozoya kofinga Bellevue na rage nyonso, tandis que logo ozokumisa aza na échec. Eloko nini ya malonga oyo Sila asalelaka bato na TV? Leçon morale nini oyo Sila apesaka bato conseil na TV? Zata tomonaki bomba azalaki epa dinana, bomba aleka na partouze te. Mais bomba ye soki totali na telefone ya Sila, groupe ya WhatsApp ezali vendeur, vendeur de femmes eza na, na WhatsApp ya Sila, groupe oyo atekaka bato eza nga so naloka bino nayoka soni tomoni matanga baye marina laba awa ndenge eleki nga nakozwa eloko ya babakuki nakoki kozwa te bwana feti na bino moko boye neti zuma akata parti ya showbase akata parti ndambo ya showbase atia yango na nini na chaine na ye eza pa zuma mk mokongo lokola moto abina vimba akati parti ya nani ya, ya, ya nani ya, ya, ya nini ya akati parti ya nani ya matanga baye marina laba atie na chaine na ye boni boni matanga baboma donc matanga baboma ebanda kopeze te Matanga na bango ezo pese te solo. E pese te matanga na bino. Parce que ma, ba star nyonso bazalaki epa bombo. Ba star tout bazalaki ba Xi Pechanga, ba mama Étoile, ba mama Leya, ba, ba Linda Coach, ba Davina Apwa, ba Maria Longondo, ba Anio, ba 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 Jimmy Mwana Lemba, ba président Gesho, presque bakoke tsasa bastar nyonso ya biso bazalaki na matanga magna laba elle pèse yango omonaki kobi te soki na bino atya matanga babombo etelama te ifo nabanda nano na matanga magna laba parce que baicone na mboka baza kuna oyo biso na famille libota non non eleka te boza bato moko boye soki bovandi fo boyoka soni boa bato moko soki bovandi ba bino moko answa boye soki mwa bomivandeli bobi te bellevue tokomeke te gel bellevue a valeur publicité ka oyo omoni ya top modèle oyo bellevue asali ya bilamba wana oyebi combien po manager ya bellevue akolekisa bellevue te na eloko moko ya 2000 dollars keisala yango promotion asala te jamais Bellevue lokola sila te akesala akesomba mafuta 15 dollars kuna basalisi ye mama na publicité bakosi na mbongo babonbon basinisi ye contrat Bellevue te babongisi poso bomoni ke teinture ebongi me poso ebongi te poso ekemba lokola poso ya nkewa poso makasi lokola saki ya kroko ebongi kaka te bo bino bo bino bato ya bongo boye osala defi pa bellevie boye osala comparaison ya sila na bellevie. Esimba te, Bellevue a valeur. Jeune, obini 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 suka suka oke na motalaka epa Koffi Olomide. Osambwisi reputation ya papa bato. Obosani ke mwana edidisa na star. Obosani ke Koffi Olomide aza legende, aza valeur. Koya ko ridiculiser papa bato. Tala tala bino boza tout autour kaka ba homme marie, mibali ya bato. Misu lolo oza makolo mikie lokola misapi ya mabata ozoyoka yango ata soni te mama mokolo mabele eleki kingo mozoya kofinga ozoya kofingela kofinga Belgique na Bellevue na rage misu lolo yo oza na cheveux ya Bellevue yo ozo elongi lokola nguba sikoyo ondire batokisi ondire bakalingi donc ozoyeba na position te Bovanda na te bofinga Bellevue. Awa moto abanga moto aza te, amukamata eza te. Bino tu boya awa bofingi baya Gabi bofinga ba, ba Bijou la reine ba Teresa bofingi na ndenge moko numero zero. Mais lelo bokoma ba fan révolté po Bellevue apesa bino ba mbongo ya garantie te. Bellevue yango aza punda na bino. To Bellevue aza na kaka po azwa soin na bino. Bellevue aza na famille te. Moto lokola Bellevue, mwana moke lokola Bellevue azwi yo mama koko Theresia posa nzoto ekubi azwi 500 dollars apesi yo yo elingai basalo nini abino ozela 300 dollars wana eza niongo te okoma kobenga Bellevue onde ayiba eloko na ayiba nini oya mpe okosala te mpe ngai nalongwa na sb nalongwa na tiko joye na bela parce que nakendaki kotourne na sb lokuta oh non belve akoki kolala so kimia te ya gabi yo ozwa nanu swa ya sante na yo okoki kozwa swa tala geitan silama na biso ya geitan kanga mama notala soki tomoni boye te kangelaka ata na ndako zwa mama no basalela ye cage mpo mama na otanga azoya mokili ezomona biso mpe tokoya monoko moto atika monoko na ndako aza te biso tutola minoko yango nzambe atya si galu be gabriel il vient moi je viens si gabriel il laisse moi aussi je laisse Si Thérésia, elle vient, moi je viens. Moi, je fais pas de blagues avec des petits Thérésia, des petits bijoux, des petits Gabriel. Non. Parce que vous, là-bas, vous pèse pas. Et moi, je suis votre star, comme mon, mon logo Bellevue. bozo kofongola monoko ntongo mpoka midi tendresse français nini ya malonga oyo oyebi oleki Bellevue Zuma yo mona mwasi no aza mokusa lokola ba joueur ya kicker. Oyokelaka ata ya mwasi no soni te. Mwasi na yo soki ozwi joueur ya kicker totelemisi na ndenge akemba mwasi ya Zuma. Mais Zuma yo ovanda te ofinga Bellevue Zuma. Eh, yo moko no ozoyebana te ta motu monene. Moya na TV ofinga Bellevue. Tokende wapi? Tokende wapi? Toza wapi? Awa Bellevue aza valeur. Tozwa kaka fi, film ya Madame Bellevue, tozwi ata torniole. Toke luka education, ok, ça tombe bien. Tala émission oyo. Totya video mibale. Tozwi video ya film ya Malandu totie. Tozwi video ya Madame Bellevue toluki ata comme eza ba film ya kala nyonso. Toluki ata education totie. Siko bato batala nani oyo azopesa bato leçon morale. Sila na nsima te mabina sondama kindoki te. Hein? Yango sila na obeta site sila okosala chirurgie te otika nga boye te naza na yo wana eza consigne na mama okoko change yango te jamais sila okochange consigne na mama te wana eza lokola mot de la fin mama atikela biso bana nga nga na okende exemple à suivre hein? votre grande sœur personne qui prend les vitamines vous êtes resté comme ça avec mauvaise taille Et si là, toi, tu voulais aller faire des chirurgies, pas question de chirurgie. Je suis avec toi. Ozoyokela yango ata mabe te. Bokende bokende oluka osala eloko moko boye peut-être ekonui ah te esila na opermettre te yaya jamais na opermettre na opermettre te yaya osili otoboti te ya sila na kopermettre te okosala chirurgie te naza na yo oh okende otika ngai never toza nokatai mabe boye Oh, obike bino bokomi kolekisa jael na parcours ya mibali no nyonso tozwa lobeso eh, kene kene eh, wana obondela mpe brigade air baperiode moko boye oleka mpe nzela obanda koluka osala nana boduka akoma mbanda na yo oyebi eh? Jael lesibienne makambo osala Bellevue asala ngo te awa moto atikaka monoko na ndako aza te Jael soki oye tokoya tour wana omoni eloka yo gangi oyo olobi ogangi osali boye ozongisi boye rien awa okoleka te parce que topesi bino donc totali bino bino bamoni botali bobi te ta bayuma wana ta bazoba wana bijou la reine yo ovanda olobi oleki bellevue soki oleki bellevue na misala mabe oleki bellevue na kosuba oleki bellevue na soif oleki bellevue na kindumba oleki bellevue na kolangwa masanga oleki bellevue mpo yo fo olekaka bellevue mpo yo soki omeli fo bazwa yo kaka soif Donc yo soki omeli masanga bijou la reine jamais okende ndako nolala. Non non, ça c'est un défi. C'est un devoir. otingami ya po bato aye matanga jani faya nango tya yo wapi nga aza place otya yo te otingami ya po bato akwanza kaka bongo yo kosala comparaison yo na marie jeanne to yo kosala comparaison na lea madame moto akenda belgique akomisa belgique nsima ndako yo bijou la reine yo ata bandundu ya pamba oke nini ya dubai okosi noko akufi okosa biso noko akufi tokangisela yo mbongo obakisa na mbongo ya nini okende matanga makangu no na dubai okosi noko okanisi ete oyeba ete oya ndako ya libala molingi ya kindumba likwa mazanga bazozwa yo ntina babara ya toilette silama ya mayo kochange maloba te te na kimpese makambo eleka ya mayo kochange te ya mayo nalingi kutu te oyo banka makambo ezalaki te te makambo ezala ya mayo okoki kopesa nga kanda makambo ezalaki na kimpese ya mayo ochange maloba te yo olingi oloba nini na kimpese eloko eleka te te eloko eleka na kimpese ya mayo oyebi eloko eleka ya kimpese tovanda totala bomona so bayebi te bana na bayebi koloba te bango baza bazoba bango baza bakizengi bango baza boye eh, eh. ici les videos reste bijou la reine yo mibeta tolo ti nga na porte parole ya famille libota ngai nde naza be bato bosunga bellevue mwa mwasi oyo alobaka te omoni olobango bien yo moko olobi bellevue aza na bato eh? mpo kaka bellevue alingaka te bijou obosani yo kobosanaka makambo na loyenge te bijou la reine kobosanaka te yo oza soni oza ekobolo yo oza ekobolo yo bijou la reine oza na solo ya kindumba donc yo so omoni ka mwa mobali boye pa donc so omoni ka mwa mobali atemi boye komi da kokalkule motakala na ye oyebi deja bacentimètre longueur largeur na motu na yo deja so oyeba soki navandi natali na matanga mundueri olela mundueri eh? ozokanga mpe mwasi na ye mama tika mama tika nzoka mobali na pasola yo na matanga misho bozo mpo okei kaka kolela misho bozo bongo ah, bozo bozo ah, osali mabe papa okei nzoka bozo apasola yo oya pa kenjo ah kenjo peti na ngai leki na ngai kenjo apasola yo. Kosesa biso ba jete bijou la reine. Ba mwasa soif mabe. Soif soif. Moya na TV ovandi na kiti po finga bato. Na munoko no olobi ke ya gola. Yo ye koloba nini ke Mama Lea Ndaya abota na Batista. Okosi te. Oh, oyo ozokanisi ke mama Lea Ndaya olobi ke mama Lea Ndaya abota na Batista. Nde biso towangani yango. Bien ou tondimi yango. Tala eloko babimisa. Tala eloko babimisa ya gola ozo elongi lokola mbiki elali 3 jours epesi ngai naoloba na yo oza elongi elongi mabe lokola mbiki elali epoli 3 jours ya gola ozoya tv salite ya gola ozoya tv lokola moyibi auti prison asali une année ezoyeba mpe to nzee motu mobandi ze olati maske ya zemi kote kuna mbasu na lokolo me ozoya kolukela bato makambo otie monoko molai nzee moto abeta siffle mozokela yango mabe te moyo na tebe mpona kofinga bato ya gola oza bien te te barobe oyaka nango ata ngam nakataka basaki nalataka barobe mwa mabe mpo naokata basaki mpo na poussière ya nzela nakoya lokola yo nde oyaka te ozoya tv ya gola ondie tofanda no mabe tuna ata baninga na balakisa yo bolokoko oza monoko monene lokola poshe ya nganga oyokaka mabe tala yo kofingaka bato te yo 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 mwana oza oza po fingaka bato boloko kozwa kitalatala natya na nataliso ndenge oza zwa ngulu eh? omoni monoko ya ngulu sikoyo kozwa kota songa monoko na ye te omoni katikati ya madusu ya zolo na ye sous forme ya monoko no ndenge eza mokoya na tv ozofinga mutu oyo aleki yo na valeur okoya na tv ozoluka otraite mutu oyo aza icone okoya na tv oluka osala comparaison ya bellevue na sila bellevue aleki sila na bacapacité bellevue aleki sila na respect ya kibomwasi bellevue aleki sila na kozala femme sérieuse Belva aleki Sila na valeur. Belva aleki Sila parce que Belva ndima babenge mama Sila boyaka. Belva aleki Sila na koasime aza na 60 ans, oyo Sila alobi aza na 48 ans. Belva aleki Sila na koloba verite. E Belva aleki Sila na kokoma ba filme. Belva aleki Sila na mayele. E Belva aleki Sila na mbongo. Bokosana te. Babenga Bellevue la patrona oyo oh, Bellevue atikala kobenga bango ata mokolo moko te na jose na filme na nga nasilisi natali yo nabeti yo na epole ma fille napesi yo komba Beckham pomba scène yo yebisa biso sila apesa Bellevue nini ayela biso mwana moke na lotete na ye mpo Bellevue azalaka na mbongo abanda première jalelo ya Bellevue nani mais c'est sila ye na ekumani soki ozwi monoko monene wana ya mama na mosusu masha mamenu ayela biso masha mamenu oza mipende minene nsima pla lokola ka sila me boya te bo bofinga bellevue nsima lokola saka ezanga bakaye nga kutu ça va nga na nga moke partout nga ça va quand même ozala telema nga kutu mwa bien ça va nga kuna aza ata mwa nga kuta nga kutu ça va mwa nsima na nga ezali yango mwa nsima na nga ezali sikoyo osila ya kotya boye eza te nga kutu mwa ça va nazwaki kutu mwa chance mpo mama ava kufa azwaki mwa ntango ya komase nga ata mwa paraza ya crèche ata ya mingi te me ya crèche esila ah, Teresa ya ye na biso liboso Theresia yo mipende minene nsima en plus olatela ngo sukola eh, oza kanda ya mamo kanga Sabrina Sabrina aza na mwana bebe yango bino bozokambata baswafi. Sabrina oza na mwana bebe mais ozopasola ka na efo en tout cas nayebi te na efomi Sabrina ozwaka combien kuna mpo namonaka place mosusu okendaka kowolo ete yo eza kaka na efomi ah nzambe kotika bana no bakweyisama te bango so bamoni kaka etolo mwa mibali batie sizo ole batya sizo bango batyaka sizo te nkolo bafongoli boya hymne national ebandi debout congolais kuna mm, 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 mm. mito mabele etelemi lokola bikeko académie nzambe longola bango esprit ya soif boza bana basi mwana mwasi apesaka pamba pamba te bijou la reine éducation conseil yango wana apesi bino bosilama jael nzambe ayokelo mawa obwaki ngunda tika mikanda ezika elobi nango ata cpi nzambe atumba mikanda na yo wana elimwa barefule ozonga kofi akanga yo yo kofi fo akangiso abetiso fimbu yo na mboka ozela yo okozonga awa kotaka makambo ya bele ata na poto kuna famille libota bakobeto moko bamona nzela ozokata soni te ofinga bellevue na rage nyonso gene bellevue asali publicité osila reva bokangela biso sila bolati robe atai robe a droite atai bokangela nga sila ah, te yaya sila folataka robe a droite ya tai yaya bato fo bamona tai na biso ya famille okoki kotika nga na defaut boye te fo ata robe a droite bokanga sila alata robe a droite balata bellevue robe mpo bellevue alata robe a droite ya tai bomonaka tala likolo tala nsima base evanda sila sikoyo tosali ndenge nini yo na robe à droite désolé en tout cas merci ozalaki ebele ya kolanda analyse oyo okomante mabe bakanga monoko te nayebi okoma nalokola bijou la reine te moto ya voice te ngai nayebi okoma nalokola bijou la reine te nayebi okoma te ngai nayebi kokoma ofingi na kofinga mama no na tata no donc okosana kutu to yo okoma mabe so okomi na ofingo merci bozalaki ebele ya kolanda analyse oyo oyo amoni nabetisi ye libaku aluka mo aluka mokili oyo bato bazalaka te asala tono amikota to sude ye mpo ayoka su makambo te so oza kaka na mokili ya nzambe okoasime bapropo na nga parceke nga mo moto nayaka koloba yango na asimaka yango ntango tokóma na parquet tokozwa bapropo jael sho aye nango tozwi bapropo oyo ya gabi totie tozwi ya therese ya toye nango to tozwi ya bijou lakani totie aye papa komanda sambisa biso na bavideo tozwi ya mayonnaise toye nango tokosamba na bavideo parce que bino mikolo bongo bolukelaka mwana moke makambo tala baotala bellevue me baokamwa yango batata mikolo bamama mikolo boye kofinga mwana moke boye nde nini merci beaucoup na mauvais propre tito dacosta merci na le roi célèbre Christian Ngoma ya Pichu du foie na mignon noble un grand merci aussi à mauvais propre Frigence Ntilu euh, merci beaucoup à David Kanyama et merci à mauvais propre Jean-Paul Kapinga euh, merci à Jan, Jana Banaka ya motema Rodrigue Bangala merci à toi euh, Johnny Lema Aquarium Kilo ya Congo euh, merci beaucoup à, à CPI ya Mboka Darling Love merci à Chacha mwana suka basongi songi et merci beaucoup à Exode Mikebi babi vraiment eh, tosimba na main de la main parce que eh, bitumba ya makasi bitumba ya makasi tosimbana ya awa bokoleka te toza awa gel tozozela lisusu yaka toka nzambe soki azongi te tokokutana à la prochaine occasion bambote na bino place nyonso to bozwami.